Azopesa cours, soki olingi oyeba. Bon, nayebisi bino azopesa cours. Ouais, façon azobeta nango. Nga nakanisi américain moto aye awa. Hein? Na ebandeli sikoyo. Nayebisi bino. Te bayoka nani, bayoka nani mpo wana obeti. Impro abeti, nayebisi bino eza mortel. Boyoka, boyoka. Merde! Azo kolia titi. Nayebisi bino aza kolia titi. Sans fuite. Na bozoka ma fuite ya note eza te. Fuite ya note eza te. Quelle précision! Hein, Joël, c'est ça, oyoki? Asuka nayebisi bino kimbangisa ya na bamusicien, kimbangisa ya na bamusicien. Moni moto ajejeki naka oniata saxo lokola américain, on dirait Curtis. Aza ibenga basaxophoniste. Merde, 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 merde. Kaka ota impro? Kaka place abeti impro. Impro. Awa, awa. Non, juste, non, awa. Awa. Eloko moko fo abakisa. Note moko wana. Na katikati. Babeti soko awa. Écoute bien. Awa, yoka. Voilà, ata moko kaka. Osala fo mbakisa eloko moko boye, obeti 2 mais nazoluka ezala yalingi ezala to pepe, ezala 3 te, wana de par exemple avant impro no ezonga, bakisaka note moko wana. Moko moto ezozanga, sala 3 note place wana avant ozongela na impro. Na comprends bien te. Bon, beta na au moins na place oyo, hein? Avanda te, bamela nde bonaka evanda. Ok. Voilà. Voilà. Donc, place wana. Sans fuite. Nga na saxo boye nayoka kala. Même mère ayoki. Après oleki. En tout cas, saxo boye nayoka ngo kala. Nayoka ngo kaka, vraiment nayoka ngo kala. Sikolelisa yango mpe pan wana ezala mwa elengi. Nayoka ngo kaka na mbuta Davidi saxo soki na oke jazz vie nanga Davin akenda akenda Côte d'Ivoire, donc c'est danger. Voilà, mais apparemment obeti yango neti molai. Na okata ngo. Ah, ok, c'est bon. Na nga na okata po mete na okupa ngo. On n'a qu'à refaire en fait. Non. Non, merci, merci. Nayebi soki orefaire, oya so na baide mosusu. Oya na baide ebele. Mystique. Ela tokende. Voilà. Mortel oyo mwa babaka mortadelle. Awa. Kanga nyonso wana papa, ba guitare. Mute nano guitare solo wana. Voilà. Mute mpe flûte. Ok, na mite flûte wana saxo wana ya kala. Lumbweki. Voilà. Nayebisi bino danger. Allez, kaka na ebandeli. Bino bongo oyembaka na ba deux notes, deux accords. Otika biloko wana. Eh, pardon, kaka nayembaka na ngai te. Ngai moko natikala ngai musique na ngai na studio awa. Bino bozo continuer, bo continuer, bobeta yango malamu. Ah, vraiment na minute oyo akonzi ba nzonzi aza mosika bana mosika mais so esengi likambo ma kobeta ah, vraiment moni vie na nga libeki lita bembo asepeli na saxo. Oh, ah, vieux libeki aza kuna. Ah, vieux libeki wana koti. Ah, vieux lita otokota donc asepeli fort. Abi mama na saxo ya odemba ya fiesta vraiment donc soki namoni nakobetele lisolo moko ntango basalaka orchestre ya Lola Feeling na bavie Espérant. Azoyoka yo, azolanda. Vie sikoyo ayebisi, sikoyo ayebisi nani, ayebisi Koyongo, nalobi Dodoli faux guitariste. Vie, tiala commentaire ya idée wana. Oyoki lisolo na kala, vie. Wana sikoyo Koyongo na ye oyebisa dani oyo ayebisa sikoyo Dodoli. Dodoli alobi bon, bane bagage boye. Ayebi. Areconnaître. Ayebi. Serge, vous là, pardon. Ayebi bon. Est-ce que c'est possible, au par exemple, deux mesures clic na ebandeli ou bien mesure moko, s'il te plaît? Ah, olingo attaquer avant. Oui, exactement. Avant quoi? Donc, ah, donc, temps les armes mokuse, hein? Voilà. Ok. Donc, suka. Nayebisi bino saxo oko soki ozalaki na corona ebiki. Nayebisi bino soki ozalaki na corona obiki. Bakeke bakende nango bongo mpona esala yango aza. Esali bien. Obenga na saxo oyo soki mer, ah, mais nzonga fumbu binia eh bolia bino esengi mosusu. Ok, na tiela sikoyo clic, hein? Na espace na sikoyo là, c'est bon. En fait, avant musique banda une mesure. Ouais. Boyoka nde azoba na lingala na ye, donc azalaka ne awa te, azalaka métronome. Non, on va. Ok, ça va, ça marche. Ok. Tiens, c'est super bon. Ok. Bandela, ouais. Nayoka une fois. Nayoka une fois, pardon. Oyoka musique apa bien na saxo tobeta. Ayoka Peut-être musique. musique à pamba. Ok. Ayoka nano mpe pakota na esprit nango. Ok. Je pense que papa. Bien tabi abeta oka mpie mapoko. Natika guitare ebetaka moke bien na atake mbala moko. Ndenge nano koatake. Take mbala moko, richesse eza te. Nano totala. Ouais. Richesse ya liboso eza te, nyata mbala moko. Abi avie maproko, vo avie maproko aki danger na saxo. Eh, vie maproko. Al Capone, Titina Al Capone. Façonnable, façonnable. Yaya, façonnable, ya mère ou à Vivi. Ya mère ou à Vivi. Ozopema. Ok. Ozopema, donc osala elengi. Au fait, ozokota na katikati ya musique, ozotika mwa baintervalle. Oui. Pour la respiration. Voilà. Ok. En bordel. Ok. Ok. Suka pema wana juste suka. Ouais. Toyoka yango, mais c'est mortel. Nayebisi bino, c'est mortadelle. Suka. Omoni suka, balula yango nano, zwa oyo ayembi na suka, otie mpe avant oyo ya suka, otie oyo ya avant dernier, otie na suka, otala ndenge epesa. Ah, simba bien na baccord. Ouais. Oh, basta Oyo. koki changer Ah, juste suka. Voilà, donc obaloli, otie place, ochange place, ye otie kuna, oyo otie na libandeli. Ok, jazz. Voilà, toyoka nano wana ndenge akosala. En tout Oza cas. makasi na biloko oyo bama. Ah, Pasteur Kusangila. Nayebi oza amoureux ya bonne musique, Pasteur Kusangila, oyoki saxo. Ayoki, hein? Tan fumu. Nayebisi bino, nayebisi bino. Sikoyo Ale molai te, eh. Bozalaka na telema pembeni na ye, omona ke a danger. Je pense na kota katikati. Ye azoya, ye azoya. Pasteur, je- Mais niveau ya saxo azobeta ye, hein? Te respect. Père nanga mpe abetaka saxo flûte, mais nde azoniata wana po père nanga mpe jasmine, hein? Donc Ezalaki wana mpona sax. Donc na sentir père quoi. Sentir, hein? Eh, po père ntango abetaka jazz boye, donc Les gars. bao bayebi vie Tony, bayebi très bien. Hein, ba vieux Aspro oyebi vie Tony, vieux Libeki ayebi vie Tony. J'ai tenu ya Kasavu. Ouais, vieux Tony Akasavu, père nanga, oui. Ah bon? Ayebi Tony. Alors, on sait l'instrument. Oui, ntango totangi kaka bakoyongo, notangi ndongo fo oyebaka mpe. Ah, mais bien sûr. Akoli na ndako ba instrument. Ah, donc, vieux wana, aza, kasi Yango nayebi- osalaka esika yango mposa. Voilà. Omoni teke nayebi mbala moko. Ouais. Amoni alwesa soki na instrument. Ouais, nayebi. Yo te, yo te, wana sero oza na couche. Soki no elonga na Basero oza na couche, yo toza basero na couche, vieyebisa ye. Yo, oyo, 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 oyo. Oyo nini? Soki soki ne balobaka instrument père na bango, soki ne yango ekendaka. Soki ne Oui. Même parler, mpoka bakala. Ouais, toujours présent nzela ya kwa mutu, ouais. Eza na place National. moko ya kobeta, eza na espace moko boye oyo ezomema kota modulation wana. Bon, abete bete tokenda. Ah, Eric Scofiep, merci. Abi aza alanda biso na Sibérie. Wow. Ah bon? Abi fier kozala Eric. Eric à toi. Abi fier kozala congolais, donc vraiment alandi musique asepeli. En tout cas, Eric, merci. Merci beaucoup. Merci Opesi vraiment. bambote ebele. Bambote ebele, bambote ebele do bandeko nyonso tu bapesi bambote ebele. Voilà. En On tout est cas, tokomonana. Ouais, tant fumu yo mobi des années 80, depuis wana. Tobimi balibandi na mosala oyo basuki esili likolo ya bacourant ya bacourant ya musique oyo ezokosisa so basuki. Eh, nga azalaka ngolu eh. ah, kote ya bantandu vraimen wana to na kisi moko tobebaka misu te ah eh. Donc zongisa biso yango. Abeta kote moko. Aza na place moko abeta, eza na kote moko tosala modulation, eyaki place moko boye. Ah, mafa aniataka mobimba. Ah. Aurore la japonaise, bozala bien. Donc totie nano baplace oyo ezaki eza vraiment otala abeta yango eh. Totiki ye nano ebandeli ti suka, totala eh, ndenge akomani yango. Eh, façonnable oyoki vieux Tony. Na place mosusu tolongo elongo na biso. Guilin Kai. Eza na baplace oyo eza essentiel. Prophète Lesi David, en tout cas Nzambe apesa bino kimia, encore kimia ebele na likambo ya monene bozwaki. Vraiment Nzambe apesa bino kimia. David Lesi, Nzambe apesa yo kimia ya makasi. Sois béni. Modulation. Avant modulation wana. Tolanda wana piste ya saxo wana liboso ou bien baréférence yali? Wana tomute yango peut-être guitare, tika guitare, peut-être na oyeba en fonction ya guitare. Ah, lokola guitare. Guitare mona komaki solo, je pense ye wana kuna, no, ye wana. Voilà, ye wana. Dans la place oyo. Satisika filamu mpe mokotukuluza. Baplace oyo mpe yaki baplace. Awa awa bakote na ye awa nano, awa koantone na ye. Kusanisina Ouais, bana papa Simon Kimbangu, omoni yango. Ingeta, ingeta. Nayesi bino musique, tika na yo toujours ndenge babeta musique nango na précision. Mbote na papa Armand, le grand pianiste de l'Afrique, number one Afrique, papa Armand. Awa omoni espace oyo. Aza kuna saxo, aza kuna. Aza. Avanda, avanda na kiti. Espace wana. Okobeta na place oyo. Donc, tokanga guitare donc. Kanga guitare. Clé eza na ngai papa, ekangami nyonso na maboko na ngai. Mukamba iye muselemiapa kekunda ngai suye vokiabelela. Awa déjà modulation. Mukamba iye muselemiapa kekunda. Coach akoti, Didier Deschamps ye wana akoti. Vokiabelela. Didier Deschamps azoguide Ibenge. Aurore, biso mpe toleli yo mpe danger. Merde. Eh! Alokama na sax. Merde. Non. Ata bino moko. Ata bino moko. Bokomelanga nkombo ya motu moko congolais oyo boyebi abetaka sax lokola ye. Bokomelanga na commentaire mpo nayebisi bino na age na ye mpe botyelanga bokomelanga bakombo bato ba 70 ans te bave na nga moko beya te. Banda 50 ans tina se. Yoka sommet, sommet. Tosa sorti ya sommet wana. Sorti ya sommet wana eza mortel. En fait, ngai nazokende na re, nakoya na re. Ouais. Ah. Nakoya na fa. Ah, faut quoi na fa? Faut quoi na fa? Ngai nazokoya na re. Obandi na ezalaki na mi oke na fa. Parce qu'en fait, il y a un transpositeur. Ah. Ce qui guitare aza na fa, ngai nakobeta na fa te. Ouais, Si, ouais, si. ouais, ouais. Nasala transposition. Ouais. Parce que il y a Si, si. même accord, il y a un instrument sol, Si il y a un que- instrument fa. Ouais, moi ouais. Suka. Axel na Kin, hein? Bon, tokutanisa na Axel na Kin. Toza na mibale na milieu. Eric alobi Axel na Kin. En tout cas, soki Axel aza na niveau ya boye, aza béni. Po oyo eza niveau osaka na to Axel. Nazobanda à partir ya Wapi wana? Ah, zonga na. Ngai nakotaka na mémoire na bato, nakotaki de na cerveau na yo. Nayebi eloko olingaki. Hey! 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 Mama na mundu eh! Mama! Non, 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 non. Axel a un niveau T. Non, là, niveau T. Non, Axel a un niveau. Hein, Eric? Axel a un niveau. Vous avez une transposition. N'a qu'à improvisation. Non, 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 non. Oh, Azali. Ibenge. Ibenge ba saxoniste na Congo. C'est bon. Il y a des supporters. Mais niveau ya ali. Nakoyoka niveau na ye. Vraiment nayebisi bino. Ye aza Ibenge. Non, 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 non. C'est mortadelle. Mais oh, ouais, dimanche matin, il a un saxo. Donc, abeti nega saxo kaka kaka saxo kaka mate eza te. Faut qu'on répétition. Répétition. Non, faut on chante, ba chanter. Yoka ba chromatique. Hey! Non! Hey! Oh, américain au Bénin. Baclaps, hein? Merci Eric. Merci Eric Neon merci Eric. Yo moko oyoki comment jouer na connaissance wana na connaissance wana facilité ya banote saxo sans fuite. Longola oyo, longola saxo wana, oyo sax sax, longola ye mobimba. Hey! Nazobi baclaps, okota kobeta baclaps. Merci Triple Boss. Façonnable akobeta lelo na nzembo na yo. Chanson tokosala tour oyo troisième titre. Ozomona moto azo kolanda chanteur aotike te, asere ye ntina mabele. Nayebisi bino, non, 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 c'est mortel, c'est mortel. En tout cas, Ibenge, merci. En plein studio NJ. GGK, GGK Europe danger. Avec Big Sax. Ah, Linge Malko, yoki vraiment saxo. Big. Nayebisi bino, non, ba frisson, yo telemisa, yo telemisa. Taka kutu suki vraiment kutu ezalaka su te kovo, mais nao sentir hein, basuki ezotelema. Danger, nayebisi bino. Danger. Clarence Koke, amoureux ya bonne musique, yo bonne musique. Yoka saxo ebeti awa, nayebisi bino danger. Ah, Clarence oraté. Oraté Clarence. Modulation avec un pro. Moi, te mandeki te ezopesa lege. Yoga. C'est bon. C'est bon. C'est bon, là, on multiplie, c'est bon. Et qui makolo, bon, c'est makolo. Ah. Makolo. C'est vraiment. Naolala bien. Vraiment. Mpo na saxo ata nalali na ngai na se, nalali na ngai na mbetu te, me naoyokaka bien. Et saxo est mystique. Te, eza mystique, eza mystique, nayebisi bino. Saxo est. Moto ya mondimi. Merci Chura Mbomba, mon petit frère, petit na ngai mpe olingi kaka kiyaya bo napesi soki yaya yango vraiment nayebi te, olingi yaya trop, olingi yaya trop. Or yo leki na ngai, Eza na place moko na yo moto okunda ngai. Mokili nde esalami ndenge wana, yaya fo akende, leki alandi. Yo soki ozowelaki yaya, soki okenda avant ngai, kolingi owela yaya ndenge wana te. Ta Nzambe aya obengo na butu boye, okoma okima, lobi non, nalokende te vraiment. Nakalanga leki na ye, owanganiki yaya, koyelaka ngo te. Non, en tout cas, vraiment, Ibenge, merci. Vraiment, coup de chapeau. Vraiment. Non, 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 non. Non. Non, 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 Na nzembo oyo. Eza na baplace moko baintervalle, bon, ou bien etikali nango kaka bongo mpona esature te. Po sinon tozoboma elengi na ye mpe. Voilà, tokoboma elengi soki abeti partout. Abeti partout, donc tozwa mpe lokoso te. Voilà, elengi soki eleki trop, omona supu ezalaka susu mwa ndenge. Bon, na na place moko, juste place abetaki baduo ya sax, nakobeta quelque note moko ya guitare wana. Biloko yango fo elamuka kaka. Ah, d'accord. Biloko wana ezela. Bonga sikoyo nayobeta ba une heure, ba une heure, 2 heures. Nga nayobeta ba 2 heures. En tout cas, ntango yo okanga. Emile, Emile, Emile avec du cam. Emile, oyoki, oyoki vraiment et rappelé au papa. Hein, Emile. Et rappelé au vieux Simba. Et rappelé au vieux Simba. Papa na biso. Ah, Emile. Papa Serge, naza na place moko kaka, place abeti baduo wana, nabeta deux notes ya guitare. Ah, d'accord. Nazalaki na besoin nabeta, mais sina te, asa abeti yango déjà bien, oya kobebisa. Bon. Ouais, vraiment, linge. Après modulation, ouais, à improviser, vraiment mortel. Donc, bah, tu vas s'appeler après dans la modulation, on a la façon qui la modulation, à quel issue à monter. Non, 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 non. Comment moto ako kokale te? Donc tellement que motema na ye mpenza monene na mosala, ntango azosala ya toloba, so osala mosala, fo pesa âme no mobimba. So ozopesa âme te. Ouais, donc donc ye azobeta yango vraiment na Saint Esprit ezali pembeni. En tout cas, nalingi bino mingi, bozala bien. Merci, bye bye.